Koka mwati lelo liziba o esalema na rond-point Victoire lokola kaka neti ba kondi ba kipaka na bango yango te na yango ba reporter ya Info Lingala journal à peuple pour na peuple ba kitaki wana pe ba sali bino constat elongo na Alain Kalonda Njate Domi Bende Longwandi. Rond-point Victoire, ezali parmi ba référence ya makasi ya ville les provinces de Kinshasa, capitale ya RDC, oyo ekenda sango, kasi lelo oyo soki mopaya auti libanda, oye na ye awa, oye bisie ke oyo nde Rond-point Victoire, bondi melanga ke degré ya ko boya yango, okozwa idete, mais eza réalité. Mama na liziba oyo bozali komona ebanda lelote ebanda kala depuis régime passé pe na régime ya sika oyo eza kokoba se kokoba ndeti kaka bazali kofula yango mupepe eza koya munene bino moko botala denge ba taxi pe bawewa bazali koleka awa na nkokoso etikali kaka muke mai ebanda kokotela bango na ba taxi na kanda wana na pasi na motema ba chauffeur pe babite nzinga nzinga ba solo libuyi. À propos pour la Goloba, soi-disant bourgmestre à Kalam et par de bourgmestre gouverneur à ville à Kinshasa, Jantini Ngobila, soi-disant à Pesaki bourgmestre nous surtout Mbongo, pas bon servir à Kinshasa. Mais Kadi Mana nous Kadi ma bourgmestre Victoire. Entourage tout à tout na Victoire au monde na station eza awa. Basalo de coiffure et tondi wana mais ce que sandé salami sora batone kozana ndenge nini. Yemona nous kadima avant na kimbangu na 5e rue liboso lupango nena nu mai abimaka jipa na mai na kimbangu na entrée na poto salité bongo siko na Victoire président olekala ndeni après avoir nous sauté zoka na muto président au muto bongo bozo tika na commune mono epanda yemona c'est très bizarre salité vuma ba bongo sélection dila o konzela to sala ngoto kata sunga muto to komo suka ka to baluki mais chaque jour to futa quittance mwana ya mbonga leta o zanzela leta bisoni tout sala ka menzele loko ti siko to kata sunga muto to komo suka en tout cas vuma boluki la solution. Et c'est là combien de temps ah oui meli ata baba 6 mois pe baba 6 mois 7 mois oui meli makasi. Papa Jantini Ngobila Mbaka, gouverneur ya ville province ya Kinshasa, population balobi tobelela yo pona situation oyo po ba belela de bourgmestre ya ba commune oyo totangi kasavu buna kalamu kasi ndeti kaka tangu balekaka esika oyo bazalaka miso ya kokanga po karamoko babetaka awa pardon eleki balobi esengeli na lombango peza misala esala po makambu ya boye na Victoire ezali soni bosoto ezali kosalema awa ezali malamu te bosala quelque chose. Église centre de foi bazali ko bengisa ba mama nyonso na convention des femmes sans limite thème na yango ezali femme stable et couronnée ekobanda dimanche 24 ti dimanche 29 mars kaka na siège ya église na bango Aimé Kachimanga héritier Mapindemi ba pesi ba détail. Église centre de foi aye lisusu na confère c'est-à-dire convention des femmes sans limite oyo ekosalema kobanda le 24 kino le 29 mars 2020 thème na yango ezali bongo femme stable et couronnée bosimba keni lulu oyo ekosangisa ba orateur minene bakouta bisika na bisika po na kotea ba mama sango malamu na bokonzi na nzambe pe kotalisa bango nzela nini esengeli bayeba na kolanda bosimba ke couple pastoral Faustin Ikaka ya centre de foi bango nde bazali ba hoti ya milulu tokozali susu na docteur Philo Liki ya église Arche pe Ani Kondo wa Kondo ya Sebeko bango wana nde bakoteya ba mama pendant 5 jours pour na kosunga bango na makambo ya ndenge na ndenge c'est-à-dire du 24 au 29 mars 2020 boyebo simba lisusu ke animation ekosimba mana mama Micheline Chabani elongo na sœur Dodo Alimasi bango nde bakoningisa mbende ya bokonzi ya nzambe adresse ezase moko avenue Équateur numéro 14 commune ya limité résidentielle référence école Massamba.
Centre missionnaire d'adoration la Bokambemi ya révérend pasteur Michel Ngakunga babengisi bana nzambe nyonso na ba programme na bango ya kotombola ngwende na nzambe tamwa bi héritier mapindemi ba signer reportage. Na souci ya kobakisa connaissance ya bana na nzambe ya kosala ke bavanda peza na makomi nde centre missionnaire d'adoration oyo ekambamaka na visionnaire pe pasteur responsable na yango le Micho Olengakunga bazali kobengisa bana na nzambe na ba programme na bango oyo ezalaka boye chaque mercredi pe vendredi de 17h à 19h wana ezalaka nde culte ya enseignement boye dimanche de 9h à 12h ezalaka culte ya célébration c'est-à-dire culte ya adoration bongo chaque dernier dimanche ya mois ezalaka nde rassemblement des adorateurs oyo esangisaka non seulement ba adorateurs ya sema kasi ba adorateurs ya ville province ya Kinshasa boye l'homme de Dieu le révérend Michel Olengakunga yemoko azalaka wana moto oyo tata benga pe apakola mafuta en tout cas ba programme oyo bisika nyonso bozali eza ya kozanga te bino bana ya sebo ipen matadi mayo ropenga ba pezinga zinga bo bengisami na ba programme oyo na centre missionnaire d'adoration avenue Kimbangu numéro 2 quartier Sebo na commune ya Mongafula boye bolamu na bino nyonso. Désormais Fly CAA bazongisi ba vol na bango ya sika ya Kindu Kananga Pembandaka bozo ba détail à travers Michael Brustoto Alain Kalondanjate dans Mwabi Mobomo. Compagnie africaine d'aviation Fly CAA na mokuse ezana isengo ya ko annoncer bino ba reprise ya ba vol na ye na ba ville oyo Mbandaka Kananga Pekindu. Désormais Kinshasa Mbandaka 3 fois par semaine, Kinshasa Kananga 5 fois par semaine, Kinshasa Kindu 2 fois par semaine. Avec 3 nouvelles destinations Oyo, Fly CAA est passé bongo na 9 à 12 villes na République démocratique du Congo. En tout cas, Oyo est confirmé que Fly CAA azalaka toujours à l'écoute ya ba client na ye et surtout na idéologie na ye ya spécialiste ya Congo profond. Pour na ba détail topé koyeba mingi bobenga na ba numéro Oyo plus 243 82 00 2600 plus 243 82 00 2601. Bokoki pe ko consulter site internet www.caacongo.com. Topeli susu boleki na ba agence ya Fly CAA oyo ezwami na ba différents coins ya ville province ya Kinshasa. Fly CAA spécialiste ya Congo profond. Eric Travel, agence de voyage assure oyo koki kokende kobanda ba démarche na oyo ya passeport na mbongo mukie bokoki pe ko bembuka na mamboka ya ndenge na ndenge. Nathalie Kaila Kapenda Tom Mwapi. Jizo otele mino na kwe osali no lokote otokino kutute na pete kaka bongo yo pe ba pesa ya offre ya passeport ezo continuer na basiba café Eric nyonso na agence Eric Travel nyonso tolobi boy toza lelo na posa pepe congolais nyonso azwa passeport na ye offre oya passeport totie yango non seulement pour na bato bazo na ba voyager monter ya passeport za $250 le biso to sali promotion oyo esunga bato nyonso bazanga ba passeport ko ya na $100 biso bakse yo mbongo to sali yo passeport so baksi mbongo malembo sisi to pesi yo passeport donc passeport à crédit ezo continuer et petit kali libela offre oyo to bengi bino bato bazana difficulté à passeport to ana posa mutu nyonso za na carte d'identité na ye passeport na ye yango passeport wani facilité yo permettre yo ko sala ba démarche même ya voyage soko ngo kende même na Brazzaville Angola et permettre yo ozala nango donc toujours continuer pour aider peuple congolais boyebi biso to misana pour aider peuple congolais donc toujours continuer pesa bino passeport à crédit na $250 au fouti $100 même $120 même $150 biso to saleli yo o etikali o pesa yango après ne ozu passeport na yo to bengi bino nyonso peuple congolais boyebi ingénieur Eric azawana pona souci na bino toyebi ke peuple congolais a difficulté ya mbongo ya ba moyen ne biso na souci wana yango tozo aider bino ba agence Eric Travel boyebi yango za
déjà partout na Kinshasa. Na limité 11e rue industrielle, mosika tena INPP. Na changu pebo kokuta agence Eric Trovem, oyo ezwami na entrée Kimbuta, na ngambu ya Masina. Na Victoire Awa, en diagonale na district ya la police, mosika te na arrêt ya Kingabwa Izam Point Show. Na rond-point Ipen, ezali wana bokokuta Cyber Eric. Bongo na Kitambo magasin, wana pe ezali. Ezo kipete mikolo pe bana mike bazomela yango pona bokolongo no bwanzoto potopoto Protivap. Yena azoko ya bien. Bebe po azoko ya bien po ayeka Protivap. Toyebisaki bino potopoto Protivap ti lelo nanu ezui concurrente. Bota la bebe pro ndenge azali kokola kitoko. Nyonso kaka po apona Protivap uta bomwana. Bandiku naza kupesa bino Jean-Pierre ya mwana oyo Bebe Pro banda kuma kuria aliaka kaka Protivap butala ekole linai Protivap kitoko na miso elengi na munoko misala na nzitu ya bana pona société ya santé ya bana esengeli baliaka potopoto Protivap na aussi 100 fois ya pamba okoki kosombela bebe na yo chasse moko ya Protivap eza lisusu ya kobomba te bokokuta Protivap na ba boutique ba wenze pe ba supermarché nyonso. Ndeko na malikamni mo azolela makasi boezo kantina balabala. Yeka boy ali na pasi mwana oyo. Mwana ko ali na pasi te est-ce biloko azolia oyo azosepela nango? Protivap eza toujours ko continuer musala na yango ya santé ya ba bébé pro, croissance kitoko, teinture kolobate, bakisa force physique. Tala lelo yo, bébé pro akoni malamu po aliaka potopoto Protivap. Bina kuna tumakate. Aha! Pizza nyoso toko bina dansa ba bébé. Toke. Baya bayi yango. Chante kitoko ntoto makachi. Mboka mobimba. Echite yingi yo. Ha! Protivap potopoto kitoko pona ba bébé pro. Salle événementielle inter New Fokobel et Sika Monene ya kitoko obroyi kokende ko sala ba cérémonie ya ba conférence ba fête pe ndenge na ndenge classe pe qualité awa kutu balobela kango lisusu te Michael Bruce Toto Stéphanas Kandi. Luxe, élégance, beauté. Oyo boyoka kana sango bote le sikela laka. Yango yo. Seul événementiel New Fokobel. Seul événementiel New Fokobel et yiko clôturer masolo ya basal. Oh, sal wana kuneza laka soki pe spécial. C'est yango mopandi e pola nzombo. Nzambe ya basal nde Fokobel. Bote la bino moko confort pe classe. Eza koze la bino pona événement nyonso, mariage, conférence, réunion, ba cérémonie ba anniversaire, tout ba célébration moko. Bota la bakiti, engaye, tapis rouge na pointe, climatiseur et lenda, kotoka awa bossana, et bongo musique, engaye, awe zalakande konono na konono, groupe électrogène pezali, pas d'inquiétude de ceux qui courant ekei. Yogelange lokoyo, pona ba marié, bozana 48 heures mokoka, ya chambre après mariage. Pose à seul événementiel New Fokobel na avenue 2e rue numéro 5 quartier Kimbangu. Référence eza entre station Bongolo pe avenue Force sur Kasavubu côté Kalamu. Boze la koutoute. Ah, salle New Fokobel, salle Yelengi au PC devoir à domicile. Donc on mis pratiquement la souka la présentation info linga la journal la peuple pour la peuple na sima caméra tous alaki na Tom moi bimobombo édition héritier mapinde mi montage tous alaki na Christian Kangebeni supervision Michael Bruce Toto héritier mapinde mi lokola mon message nos coordination ya Antimos Mundu Kumbo. Merci surtout na confiance peu fidélité pour continuer à copier sa journal na bino ndenge to informaka bino ezalaka devoir na biso. Merci na bino nyonso bandeko oyo bolandi biso na mboka ya bapaya pe na République démocratique du Congo botikala malamu tokutani mbalasi.